Mama Christelle sita makasi elengi. Salut très chers internautes, euh, nayebi que boza vraiment vraiment ebele scotché na site na bino CL News TV mopepe ya sika ya ye moko Christelle La Rose Mamuliranium de la presse hein, Christelle La Rose Mamuliranium de la presse bambote no bisiko zali ma patronne na Papi Nzola Menso NTP Prod Papi Nzola Menso propriété privée ya Christelle La Rose Mamuliranium de la presse merci parce que nayebi que bozo recevoir nga na bandaku na bino bamusu baza na misala bamusu ba partout mais bozo recevoir déjà ve Lumpungu Vanessa Lumpungu bozo recevoir ye na pesi mbote na nga na Sele du Bois papa social merci lelo na naza na invité moko spécial nga na yesa bino ba invité na nga baza toujours spécial toyambi déjà Askin Bass bofongola deya caméra tozwaka ye déjà euh, bonjour Askin. Bonjour Vanessa Lupungu. Boni santé. Ouais, santé bien, santé super bien Angola nkolo ndenge omona donc Nzambe abatela ko. Merci beaucoup Nzambe azobatela. Merci déjà na Amiel Mulofa, Amiel Mulofa muta eda biso déjà azwa déjà ba image à swag boy Amiel Mulofa. Boni santé, boni santé groupe. Ouais, santé posée, santé pas groupe posé. Donc euh, naza ma bien. Naza ma bien na ngolo Nzambe donc groupe ma c'est bon. Ma pe calme nous ozomona kaka. Na président Kabose Boulembi que je salue en passant boni aza boni parce que toyokaki déjà azalaki obela maintenant nayebi te yo nde moto okopesa biso ba nouvelle aza ndenge non ya nzoto nzoto eninganaka malgré ekomaki na internet lokola so ndeni mais effectivement nzoto eninganaki kaka moke na ezalaka mwa malaise Esenga il faut babeta mwa tonga baye mwa gua baye gua mwa tonga siko calme. Parce que babaki abeli makasi abelaki vraiment grave yango nalingi ba téléspectateurs na ngai bazolanda yo bayeba déjà. Non lokuta abelaki nde makasi te nzoto eninga na ye kaka eya nzoto eninga na ye nga mpe nabelaka yo mpo obelaka nga nalaka la bouche autorisée kabose te nga azalaka porte parole te nga aza basiste orchestre naza eyandro orchestre na mbiaka orchestre et puis naza la bouche autorisée mokonzi donc mambo nga naoloba na yo eloka kabose moto aloba na bato ebele bayeba osala déjà combien de temps na groupe kabose na minute oyo 9 ans nakoti orchestre na 2008 aujourd'hui 9 ans depuis quand ozalaki ya nini ezalaki na 2008 Sikoyo 2017 donc ça fait 9 ans. Na pembe na président na kabo c'est 9 ans. Merci déjà. Tozwaki déjà pe ba disque ebele parce que euh, mon nouvel euh, disque oyo eza sur le marché nga na linga oloba mingi mingi te maloba eza ya yo euh, o expliquer bato déjà album oyo déjà tozozela tozwa titre nango eza suni si je me trompe pas. Eza soyez prudent. Soyez prudent. Eh, soyez prudent zala ekenge tala kaka Hein? Soyez prudent, scellé du bois, soyez prudent, papi nzola menso. Hein, bete biso moi lisolo soyez prudent. Et ça la moyen. Ouais, lisolo soyez prudent na minute oyo bato tout ba otala nga. Misala soyez prudent presque fili est-ce que toi na phase ya ba clip. Tout à l'heure tu uti osala clip mo ya ya ve na biso Adrien Mukiadi le kofi ya mbongo. Oyo président na biso a immortalisé maman na chat au niveau. Vie na biso Adrien Mukiadi likofi ya mbongo toki osala clip na ye tout à l'heure awa donc na minute oyo etikali tosala nde clip ya générique ozo comprendre etikali tosala clip ya générique oyo bato bakozela mpo nayebisi yo Vanessa Lupungu moko tokobwaka générique na mboka oyo donc bainternet baotala ngai bazala jamais déçu mpo ya biso jamais rata ozo comprendre bazala jamais déçu mais baalbum tout totali euh, bilan na biso fin 2016 2017 la album ebimi ebele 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 mais esimbi te nini ezotya en espoir ke album na bino oza sur ke ekosimba ya kabose eza différent ya bulembe eza différent yango mona obwaka ya bulembe eza différent mama naleka na nga yaka ya kolembola bato bakolembola eza différent nalingi vraiment oyebisa so différence nango eza nini parce que baalbum oyo nakosite bakombo eza mm, vraiment eza te parce que oyebi baorchestre ebele Yo yebi l'un des orchestres oyo babimisala moko okosita ata bakombo. Yo moto wa journaliste nga mama mwana yebi te. oyeba te ndeni toza na héritier watanabe toza na héritier watanabe toza na eh, déplique toza na baorchestre ebele babimisi balwa masika mai naomona vraiment bainternaute bato ebele baoloba esimi te yo oza sur ya bino osimba non ah, o biso toza lokola bato oyo otanga munda moto aza na makambo na ye moto oyo ozotanga mpe soki eloba ne toyike kabose boye oyebi so anga na kabose ta ozo comprendre kabose aza différent yango alobaka il est unique. à son genre, c'est-à-dire Kabose alaka na bafaçon na ye. Lelo bamusicien mosusu baobeta musique ya kosomba bafanatique, ozo comprendre? Fanatique ofa koma yanga mbongo mabimisi, mais du moins Kabose sikoyo amuta makambo wana te, ozo comprendre? Kabose amuta makambo. Kabose abetaka miziki oyo ezaka mélomane ya bonne musique. Ntango akoyoka, apuye mbala moko, ozo comprendre? Eza makambo nde sikoyo ndenge ya kobeta miziki nde ya bien. Biso osombaka bafani te. Ntango ezobaka, ngai nabetaki, esimbi te, ya biso nini? Biso otala mambo bavoisin te, po biso otala mambo na biso. Merci. Ozo comprendre, Vanessa? Papi Nzola Meso abina pose question oyo. Papi Nzola Meso, NTP Prod, hein? Wana propriété privée ya Christelle Rose Mamu. Papi Nzola. Papi Nzola Meso, ah, ok. Papi Nzola Meso, eh, bambote bisika ozali. Alobi ke bino kaka ba générique esimbaka. Soko tali depuis voiture sans moteur ti lelo, toyoka générique na nini, rumba mosusu ebetaka te. Bozala barumba te, kaka générique. Pourquoi kaka bagénérique? C'est pourquoi barumba oyo tozwa na kala mpe esimba te, lokola bavoiture sans moteur. So oyoki yango vraiment, ozoyoka vraiment basoulagement quoi. Oyo Christelle Rose Mamo alingaka mingi, hein? Mpo na nini? Kabose asalaka bachef d'œuvre. Omoni, lelo tokobeta banzembo esimbi, mais ozala chef d'œuvre te. Nde omoi ekangi kaka pour un temps et puis ça va passer. Or na monde musical, na carrière, tant tobeta miziki, faut tobetaka biloko ezalaka bachef d'œuvre. Eloko ya ngai boye, ngai abeti générique ndesi ya biloko ya boma, ti lelo ebetaka. Touti Zambie awa, toyoka biloko ya bomba na boîte. Touti Angola awa, nayebi biso biloko ya bomba mo. Mais biloko ya boma eza générique. Te, nazokoma. Donc c'est à dire, même ngai nabetaka baplan, ozo comprendre? Nde naobeta générique asa motema na banzambe, nde naobeta eloko fotika chef d'œuvre, malgré biso obetaka. Mais kolo kolo orchestre ana makambo nasalaka, kolo orchestre fasala promotion, kolo orchestre fasala, bozo comprendre? Mais ngai mpe tant que musicien, nde naosala prière Nzambe, eloko naobeta fotika chef d'œuvre. C'est pareil avec Kabose. Kabose abetaka barumba oyo etikalaka bachef d'œuvre. Eloka ndenge abeta voiture sans moteur, lelo oyo oloba nini? Ozo comprendre? Libala bamekaka te lokola mungwa, ou bien ça va ou bien ça ne va pas. Mais eza ya kala. Yango na opesa yango nga tikanga na yo tuni na question. Grand prêtre papa chéri binadama lobango, nzembo wana ekonsola ye. Soki ozwi lokola nzembo lokola ayema niau, yebi yo teke na Kinshasa na biso nde toa na ngiringoto awa, oyo eza ngiringoto, ozo comprendre? Na ngiringiri awa nde toya boye na batinele, ezalaka niau. Soki olela na désert, oka mo moto abimo au nom de Jésus, au nom de Jésus. Mais Kabose, ntango aye, aloba te niau na butu aza ya kolela niau, bato babule nzoka aza kolela chéri nabwaki ye. C'est-à-dire niau mpe azalaka na mposa bafaire wana. Donc lelo ekóma tobimi désert, oke subu, omoni niau, ah, ayoluka momi na ye, ayoluka mobali na ye, ozo comprendre? Donc eya bachef d'œuvre. Abeti museleke te, banzembo etikala. Lelo tobeta voici l'artiste ya album azakala, banzembo loka belaka yo oyebisangaki elaka ntina bolingo eza niongo, yoka message. Message, mais ezoyokana te. Elaka ekanga, oh, lupongo. Nga nakotaka boîte ya teke mpo nabetaka kuna. Nga nakotaka boîte na garçon de millier. Nga sike na garçon de millier, nalaka la page, ozo comprendre? Nde na ma garçon moko boye, donc nalaka ma la page, nalingaka te kotikala nsima. Elaka ebeta, tobeta banzembo lokola petit poussin, ebeta bagrand samaritain, ebeta, ozo comprendre? Sikoyo nde toyabi makisi ngai tobimisa na 3 rumba, oyoka yango deya. Mokonzi aboka erumba mwa ayembeli grand prêtre Bernard Kayumba, yango ebeta na kini, arumba ebeta nango. Sikoyo kini nde ekoma ke bato tu bakoma kotia esprit wana générique, ozo comprendre, Vanessa? Napesa exemple na studio, motu mosu aluka libanga prese, ah, nabwaka na rumba biteka, bosengaka générique. Tozomona ke motu to akoma kofocaliser mayele ne na générique. Yango omoni ke tolobaki non, générique tokotikaka tan te, faut tofrappaka dire na biso baalbum ebimi nango bagénérique wana bobine. Mais kanga makambo na biso lelo, natie loboko te mpo bakata, mais maloba na nga kaka nde yango wana, kaka nde témoin. Mokolo tokobeta générique na mboka oyo, ocomprendre. Oza sûr? Sûr et certain, ozo comprendre? Sûr et certain. Merci, merci Askembas, Askembas, merci beaucoup. Na ba téléspectateurs nyonso ya CN News TV, je vois Adio Diogène, Genève Mobimba, je vois encore Roger Madiata. Adio, Adio les jeunes. Wana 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 mutu na biso Adio des jeunes. Général de FAO, Bambote. Wana faut boire ke madon na. Wana koroba, oyebi kaka kokoro na biso. Ya solo. Parce que niveau anniversaire na ezali ka tox mas. Ponga na bota na mwa mama. Yango nalingaka mama mwa to général des fois maselanga ma vidéo joyeux anniversaire à Skembas, aselanga trois vidéos. Donc koroba na biso général Defao wana koko na ngai, otikala koko na ngai, donc nayebi te, ozo comprendre. Ok, merci, merci. Tokomo comprendre mpe phénomène wana te. Bokomi kokufela trop na groupe na bino, bokomi kokufela trop na bagroupe ebele. Nakomi remarquer ke bokomi lelo oyo akufi na groupe ya JB, oyo ya Wera, oyo ya nani, oyo ya Kabose. Mais yo oti okufela mona dernièrement, mais nayoki susu na clip outa kosala dernièrement, trois personnes bakufi. Eloko nini ezose passer na groupe? Tomona yango un peu suspect. Eza nini? Bokomi kolia bato bino moko to sacrifice mpo bobomi trois personnes mpo bofula, hein? Bofula nini na bino, générique na bino kesu liboso ou quoi? Trois personnes bakufi wapi? Na clip oyo, trois personnes bakufi na clip na bino. Clip oyo wapi? Mouvement, na mouvement na bino. Clip ya mouvement touti osala, trois personnes bakufi, nayebi te. Biso osala clip, après clip tozongi, donc nayebi te makambo wana oloba. Oza sûr? Mposo bolandela vraiment, boyebake Bon, trois personnes bakufi wana, bosalaki sacrifice ya président mpo na album na bino. Te, titre album na biso eza "Soyez prudent". Même yo no oza, faut être prudente, parce que ne eza boye. Donc na mokili fo ozalaka prudent. Titre album eza "Soyez prudent". Donc même nga nde naobeta na orchestre wana na miso na prudent, ozomona prudent, c'est-à-dire nde naobeta eloko fo ekanga, nde naobeta babaso fo bato babina yango, bato fo bayoka. Donc na prudent. So obiki bato bakufi, nga nayebi te, mais nga nayebisaka bato wana bazala nde prudent, parce que il faut tozala prudent. Wana seke yo nde, yo nde, yo nde, seke yo nde ozosacrifier bango. Seke yo mpe na yo mo mpe mwana akufaki, seke otiaki mpe na "Soyez prudent". Vanessa, donc nga mwana akufaki ekomi fête bien ne? Yo ezalaki na matanga te? Te, ekomi feti te, nayebisi yo. Maintenant, personnellement, mon fils Raphaël Boulembe, que je n'oublierai jamais. Mon fils est parti, il est parti. Nga na chrétien, biologie, chaque chose son temps. Il y a un temps pour naître, il y a un temps pour mourir, c'est tout. Ozoloba na facilité, mwana akufi, oloba na facilité, ya temps pour mourir. Batéléspectateur bolanda papa azoloba ne bongo. Na bien, na bien. Oui, il est bongo. Mais amwana ngai, Nzambe moto apesi ngai, Nzambe moto azwi. Kuna ndo tikalaka na basusi ngai na bato ebele bana poto wana baconseiller nga loka ve na nga mon colonel Fredi Lumbwenadio na kati ya Swisse wana ayebisanga skin eza makambo wana akei, la vie continue. Yango baloba na français mpo biso otangi tiki, c'est ainsi va la vie. Moto abotama mpo oyo ya trois personnes oyo bakufaki, yo oloba na wana te. Oyebi makambo wana te? Landela nouvelle wana, bana monde entier, Amiel Mulofa bazolanda yo na minute oyo, oloba vérité. Bon, ye lokola oza journaliste, olobi makambo, donc ça reste à vérifier. Puis ye faut kozwa baimage olakisaki bato bakufaki. Oyo ngai nayebi, tosala clip dans le bon, tozongai mpe dans le bon, kimia, tozocontinue série na biso baclip, donc c'est tout. Wana eza bozokima nde responsabilité na bino na crime bosali. Non, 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 non. Na minute oyo naosouhaite nde mes condoléances na chanteur na biso Viva, auti operdre papa na ye. Yoka susu bolie. Oh, chanteur na biso akufeli papa, papa abelaki, papa akufi. Ko bino bato bakokufa te. Bamusicien, ce que batéléspectateur à CN News TV, ce que je fais comme constat, bamusicien mikolo bakomi kokufela bapapa, bakomi kokufela bana, bakomi, toyebi te qu'est-ce qui se passe. Askin Bas, expliquer biso yango na mwa moke, qu'est-ce qui se passe? Bokomi kolia bafamille mpo bozo ezosimba su te na musique ou quoi? Non, nalongola wana lunette. Omoni, problème eza ke eloko ya mabe yali moto babengi star akokufela te na Congo. Or eyalaka te. Bagrand prêtre Michael Jackson akufela pesi, ozo comprendre? Grand prêtre Michael Jackson akufela. Koroba na biso, le roi de la forêt Ventione, ozo comprendre, auti okufela ndeko na mwasi tout kala mingi te awa eliwa. Koko na biso général Defao akufela te. Motu to akufela. Koko na biso Bozi Boziana akufela te. Président nanga monono, président nanga mono Kabose, papa akufa, mama akufa kala, aza orphelin. Ozope nga moko asike nakufela. Motu to akufela, yo okufela te. Tokocontinue, tokoyamba susu bamusicien na biso. Lelo toyambi Askin Bas, mais tokotunaka yango kaka na ba nini, na bamusicien mosusu, que pourquoi phénomène kokufela ekoti mikolo na bamusicien na biso presque tout, hein, presque tout. Papi Nzola Meso Interprète Prod, pourquoi liwa kaka na bamusicien na biso? Liwa eza normal. Askin, tonto, ye barelation nini ozala nango na baorchestre mosusu? Nga azalaka na relation bien na bato balala nga bien, c'est tout, hein. Parce que président na nga na problème na motu, nga mpe na problème na motu te. Du moins président na nga nakomisanga star lelo. Vanessa Lupungu, micro eyambaka bato ya minene, eyambaka bagrand artiste ya Congo. Ntango otyango epa Skembas, parce que oyebi valeur président na nga Kabose azomérite. Ba merci ya trop parce que comme ça nga star nazalaka bien na bato bazalaka nanga bien so ozalaka no nanga bien te musique ya mondo kina bassiste cité nga mwa komba bassiste oyo mona va oyo aleki na ye askin parce que baloba bandima oui te na mokili moto alekaka moninga te tozali na monde ya complémentarité place nga na suki ya na moto mosusu mpe acontinue connaissance nga na to moto mosusu ya nango te donc towana mona ba bassiste mosusu ya ba orchestre nde na ba vieux ba grand oyo babanda musique neti ba oyo ezaki nga nalandaka lokolo ndeti bave na biso gode lofombo ndeti bave na nga bave na nga sunda basi ya papa chéri ndeti bave na ngai mimishi basi ex bassiste ya président oyo anso na otala nga siko na paris ndeti bave na ngai ba michel basi ndeti bave na ngai ba batosha basi bassiste ya papa wemba tosha basi fulankana ndeti ba bijou basi bassiste ya zaiko abeti vimba ndeti bagima basi bassiste ya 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 ve na biso monstre d'amour abeti fimbu leona mindele baobi nango Guy Mabasi donc c'est un jeune homme à féliciter le reste bon bato basala misala bango bien nasepela na ve na nga mwa olanda nga mpe nguma lokito nazwa ntango okutana na vie wana boye te mais nazwa ntango otravaille vie wana natie ma bacd na ye na otravaille na travaille ne par correspondance nayoka lokola bave na nga binda bas roberto carlos nayoka lokola bafonde didie masela ozo comprendre nayoka lokola ba Christian Mabanga oka ba isanga nayoka yo merci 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 lokola ba Delo Bass abeta na L oui merci merci lokola ba lokola ba Charlie Bass OK merci ndeko ya Guilain Bass sikoyo yebisaka baziste niso oyo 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 loba nani Ici à CN News TV, pas de polémique sur CN News TV. Hein? Tolingaka vérité, polele, polele quoi. Euh, tonto yeba susu eloko nini oloba okoloba na askin eloko nini okoloba na ba 5e génération nzambe babayisa tu ye oyambi nde to na 5e génération nzambe na bango ye po bayisa ni olo ba basiste baza ebele na ba groupe ebele bana ya ba héritier ya ba déplique ya ba JB Mpiana baza ebele. Président président Héritier Watanabe hein un grand artiste à Congo boya ete. Mundibu bango baye na vacuum. Président Déplique aosala mosala na ye grand artiste makambo ya bassiste nde sikoyo ah, nayebi te so balanga babasiste to babetela bango nayebi te merci message ya suka okoloba parce que tokomi deya na suka émission na biso tochute déjà tokomi na suka message nini okoloba na bameloma na bafanatique no nyonso baolanda message ya suka mpo otalaka molili ekoti Message ya suki yake ba cher internaute bolanda ngai oyo bolanda ngai partout dans le monde boyeba yango ke maxi single na bino soyez prudent au monde entier ezozela éviter que tokomi na phase ya baclip ozo comprendre donc na minute oyo mokonzi apesaki mot d'ordre tous les vrais chera mikili oyo botala nga lokola ba ani bosenzu mwasi ya pembe na kati ya susi wana donc ntango otambola na sac no fozaka na 67 hein 67 mpo kala mingi te tozolembola et puis mokonzi apesa biso mot d'ordre ntango olata lich no fozalaka na code ah, bakoma 424 yango wana nde elakisaka soyez prudent ozo comprendre donc nde toza boye misala evide d'ici là bozwa na bino miziki na bino bolingaka yaka bose ya kotumba ya robia po biso tu foto lembola tokolembola mwa badédicace euh, numéro de contact mwa badédicace te fo dédicace so molili ekokota na dédicace fo nabwaka nde bato po bango nde baosala biso ozo comprendre mes condoléances les plus attristé na vie na ngai Landry Biside Mboma Bololo il est mon vieux il restera toujours mon vieux vie na ngai Landry Biside en direct de Belgique nayebi ke mama kulutu akufaki pas son âme na mama kulutu na biso vie na ngai Landry Biside soit fort tozala na matanga ebima samedi bakunda dimanche nazala wana Selembao et puis mes condoléances na mama na ngai Emily Bumbu motema président Firo Zephyrin kuna na Turquie bakufeli mpe ndeko na bango Rita Senga mes condoléances toalaki wana bakunda yango lobi dimanche napesi mbote ya trop epai ya ve na nga Fredy Lumwela Diomo colonel Ivan Pongo mama na José mama na Messi na Paris Nelly Moduga dessin animé na kati ya Paris wana Blaise Elema moninga Sankara de Kunta napesi mbote epai ya euh, pa mama Élysée Mama Elide, mama Elise Nzanza na Vierzon. Mama Elise Nzanza na Vierzon, ba mbote ya trop. Na pesi mbote ya trop epai ya Rifin Kota japonais de Chine Inda, sommet Mujahideen na Saint-Étienne nayebi ke bobimi deya na disque Disho Mackenzie. Vrai chéri otala nga na Belgique. Pesa numéro de contact. Numéro kute na 6 na mabanga. Vrai chéri otala ngai Chancel Moseka. Eh, okomi obosana nga te ah, Charlène Moseka. Ozo comprendre? Na kati ya Belgique, joko na biso ya makasi, Chancel Mbemba, demidie. Chancel Mbemba, bambote na. Nabika otala nga Chancel Mbemba, fo mokili ekamwa, naozela coup de fil ndenge ezalaka. Nabosani te Mobiala Mayimbi, le boursier, azalaka taka de Paris, na Paris go wana moto alekaki azalaka te. Mobiala Mayimbi, nabosani su nani vela nga le Dynamo na Belgique, Roli Mulumba na Bruxelles. Donc bato baleki tellement trop. Pour me contacter, bokobenga nga na plus 243 82 43 40 247. Wana WhatsApp na eza nde toswana na baVanessa awa, plus 243 82 43 40 247. Donc quant à moi, j'ai dit Merci, merci, merci. Ok. Merci, merci na baye nyonso balandi émission ya lelo. Napesi merci na ngai na Miel Mulofa, napesi merci na ngai na Sele du Bois, papa social Sele du Bois, l'homme en Rolex quoi. Bambote na yo bisika ozali. Napesi mbote, napesi mbote na ngai na Christelle La Rose Mamou l'uranium de la presse. Nabosani mama na ngai ya suka, nabosani mama na ngai Zizel Masamu, na mama na Kecha, mama na Isaac, Rita Zango la Japonais, ve na nga Sami Bushabu na Londres. Londres ne tombera jamais. Mpona sukisa na ngai, nabosani te Carline Matadi, chroniqueuse mo aza na mikili wana, Carline Matadi, bambota to. Donc voilà. Un grand merci à Chancel Mbemba, Chancel Mbemba, Jogo, Jogo, Jogo à Solo Solo Mboko. Un grand merci à toi. Chancel Mbemba, naolela Chancel Mbemba. Chancel Mbemba, Chancel Mbemba. Demi-dieu, demi-dieu. Demi-dieu. Nde babwaki ye na générique, Chancel Mbemba demi-dieu na fime mombele. Grand Jogo, ozo comprendre? Faut bwaka bato wana trop, sans oublier El Mavanga, Landu Mavanga, masa na ngai Landu Mavanga na Lwanda wana, LM22. Donc bamasa wana, gardien équipe nationale Angola. Merci. Nga masa na bango wana. Vanessa, tika na loba, oyambi artiste ya monene. Nayambi artiste monene, nayebi. Oyambi leader. Bakapuisi na ye kaka boye. Émission na osala oyo ya suka, na koloba ti mokolo album ebima. Donc boza bato oyo napesaka valeur na site oyo, mpo eza site na biso, c'est El News. CL News TV. Okoroba na nga, des fois alobaka, ozo comprendre? Oyo eza site na biso. Nga nakufela mwana site moko kaka ye assistant nga, donc nakotika site oyo yango. Christelle Mamu, nayebi te mokolo akobala, kado na kopesa ye, nayebi te. Merci, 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 merci. Cameraman tozalaka na ye na matanga ntanga takombaka. Amiel Mulofa. Amiel Mulofa, nayebi so azalama na matanga ti cimetière. Nayebisaki fo ozwa mwa bashort, mwa babasket, mwa te. Donc fo osola na ye. Aoya. Bilamba, Nzambe apambolani. Ani Bosenzu, ani Bosenzu. Merci, un grand merci à Amiel Moulofa, Obaotanga Amiel Moulofa, azalaka toujours dispo, disponible pour na ko satisfaire bino, bozwaka zwaka biso na ba palais, bozwaka zwaka biso de partout dans le monde. Amiel Moulofa, un grand merci à toi, un grand merci à Christelle Rose Mamouliranou, je l'ai dit, je le répète, Christelle Rose Mamou, Frida Kanga Bacham, Chimène Kiala, Judith Ngoyimo Pembe, Ivan Pongo.